kombo na Yesu Kristo. Amen. Topesani mbote na kombo na Yesu pona kolekisa esengo na pokwa lelo nzamba likolo apambola bino. Tobete likolo Yesu maboko makasi. Kanga bisu na yo nalingi tosambe. Kanga bisu na yo nalingi tosambe na pokwa lelo. Parce que sujet o eza sujet ya mutuya ezali bile ya mutuya ezali esengo na mitema. Kaka sujet o ezala lipamboli ya makasi na bomo na yo, ezali lipamboli ya makasi na libota na yo na génération na yo. To sambe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Kristo kolo Zambe na telemi liboso ya bana na pokwa lelo. Tika ke bo moto na Seigneur et disparaître. Que esprit reste, Seigneur. Nous sommes que c'est le Saint-Esprit, Seigneur, a inspiré Bananayo. Que c'est le Saint-Esprit qui a enseigné Bananayo, Seigneur. Saint-Esprit qui t'a obanda kolongo la bozangi boyebi katia Bananayo. Des organisations katia Bananayo, Seigneur. Longola nyonso ya mokili pe ya coutume, Seigneur. Nyonso ya génération au papa et quoi na komona Yesu. Na sengili lobana yo et la puissance ya délivrance pour nous délivrer cette deuxième génération pour cette deuxième saison, Seigneur, bas à la délivrer. C'est que l'église est à la construire à travers les lobana yo. L'église est à la restaurer à travers le message ya pourquoi le c'est que message est à la fondation ya église, est à la fondation ya ba foyer, est à la fondation ya mariage. Na bondeli na komona Yesu Kristo. Amen. Betele Yesu Kristo aboko makasi mulolo. Zamba likolo apambola yo. Nalobi nzamba likolo apambola yo. Nalobi lisusu nzamba likolo apambola yo. Na kwa isi la kelinyon shamabe na pokwa lelo. Na telemesi bonzambe kati na yo. Pe na zo kenda ko kwesa tout esprit d'envoûtement kati abomo na yo. Tika que Saint-Esprit à côté de quelques connaissances que tu as besoin de. Bisiko zala ki désorganisé, Nzambe na ngai a organisé ye. Na telemi na pokwa lelo esengo nyonso ya ko partager iloba na ye. Ça fait mikolo ebele que totika ki baninga oyo bazolanda biso balesa biso boyebi ya Saint-Esprit mais kolandisama na programme ya Saint-Esprit selon église na biso malgré nazalaki na kati ya repos mais Saint-Esprit azongisika na sujet oyo po ayebisika ke na suka ya sujet ekozana lipamboli munene na kati ya ministère na biso. Amen. Tozana sujet intitulé le mariage. Selon le Saint-Esprit, mariage ezali bénédiction ya munene awana mokili pe na bomo na biso. Mariage ezali richesse ya munene oyo ezozwa 90% à chacun des personnes. Mutu nyonso awana mokili. Libal ezozwa 90% ya bénédiction. Ba richesse nyonso tozozwa et tozoluka ezozwa ne fils que 10%. Que Saint-Esprit azobisanga na pokwa lelo que prospérité na kati ya mozindo ya prospérité nzamba azomona eloko mosusu te azomona mariage parce que na kati ya mariage il y a la création de l'homme. Amen. Amen. Na kati ya mariage na kati ya bosangisi nzoto ya batu mibale il y a la création de l'homme. Na kati ya l'homme na kati ya mutu nde bisika nzambe abombi bozwi na place ke nzambe abiso ke mariage ezozwa lipamboli à 100% mais na mukuse abiso ke mariage ezozwa lipamboli à 90%. Que mutu nyonso lelo célibataire azo vivre bénédiction à 10% pe aza inapte liboso nzambe même awa na mokili. Amen. Que toute personne oyo nzambe
apesi mukanu ya kobala te mais akufi abala te nzamba likolo azobisaka eza lisumu liboso ya nzambe ke mutu oyo abotami na mokili oyo okufi sans kobala eza sanction ya munene pe lisumu ya munene fardeau ya munene likolo ya famille na yo c'est que libala eza obligation à chacun que mutu nyonso abotami na mokili aza na droit ya kobala ata oza inapte ata oza aveugle ata oza baba mais droit ya kobala epesami na mutu nyonso betre sur moko makasi. Mais pourquoi le long est un sujet important et surtout sujet où ils ont la génération ya lelo sujet très capital intitulé la virginité. Cause à la moseka la virginité on a l'ingna lobana pourquoi lelo na zolobela la virginité oyetali mwasi pona yebike na kobaluka pe mupanzi ya mobali mais virginité on a zolobela na pourquoi lelo ezotala ba mama ezotala bandeko na biso basi pe ezotala libota mobimba amen na lobi thème est intitulé le mariage sous-thème est intitulé la virginité. Mais tant que tu as mouké, car moi sous-thème est intitulé les sangs de la virginité. Quand la génération ya lelo, makambo oyetali ki mo seka. Eza lokola ba histoire ya kala, ba principe ya kala, bozaleli ya kala. C'est que génération ya kala ba tata na biso, génération ya kala ba maman na biso. Virginité c'est là qui a importance na temps passé na moment où tozo lobela likambi ya virginité exacté mais nazo yebisa yo na pourquoi lelo na un message pour na yo pour na yebiso que virginité ya mwasi ezali symbole sacré ezali offrande mobimba ya kobonzela nzambe amen amen amen. Virginité ya mwasi na kati ya virginité ya mwasi il y a le secret de Dieu, il y a le mystère caché de Dieu. Pourquoi? Tangu mwasi aza vierge oyo nanu ayebi mobalité mwasi oyo aza na capacité ya kosola na nzambe na lolenge nyonso aza na fidélité à 100% envers son créateur. Moi, je suis vierge, j'ai la capacité à faire la bikuke, bisika bikuke et fongamate. Amen. Nzambe ko créé moi. Ko yeba ke moi oyo a cause un jour na besoin de passer rapport sexuel. Mais Nzambe ko créé moi si na nzela ya sexe na ye Nzambe akangi. Oto so benga virginité. Ezali porte fermée oyo batumi bale bakoki ko fongola te sexe à mwasi virginité ezali porte fermée oyo batumi sato bakoki ko fongola te batumi ne bakoki ko fongola te le sang de la virginité eza makila oyo ekendaka libonza na maboko kaka ya mobali oyo apesi dot nde azana droit ya kosima makila wana na maboko na ye. Amen. Est-ce que batozola ndangai? Ezali etumbu ya munene. Côté ya biso ba papa na ba jeune garçon. Côté vierge mwana batu awa na mokili oya nzambe. Ko simba makila oyo yo pesi dote te. Makila oyo opesami ordre ko simba te. Saint-Esprit azobisanga ke mobali nyonso. Oh ya simba makila ya virginité à mwasi sans kobala mwasi wana azana sanction koleka sanction ya mutu oya boma. Amen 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 amen. Que jeune garçon ozo se permettre ko de verger mwana ya batu ko simba makila oyo or principe ya bonzambe or loi ya bonzambe
oza lokola obomi Yesu Kristo obomi nzambe na vie na yo okoki kotambola na sanction bomo na mobimba à cause ya virginité ya mwana nkani à cause ya dévergement oyo déverger mwana batu osimi makila ona maboko oyo epesami ordre ya kosimba te oza na droit ya kosimba te makila ya virginité ezali symbole oyo epesama ou bien epesi ordre ya kosimba kaka na mobali oyo azokende ko se présenter chez ba parents azobala jeune fille na ordre ya ba parents zo mwasi na yo kende na ndaku na yo mobali aza na droit ya kofongola porte mobali aza na droit ya kosimba makila wana ezali fardo ya munene ezali etumbu ya munene lelo sheba mibali pe shebasi te ozomona jeune fille azokende kobonza makila ya virginité na ye et pas n'importe qui na nzela école na kete ndeko ba parents na kete baba bisiko kende ki kotika makila ya virginité na yo nde bisika lipambo na yo etikala amen bénédiction ya mwasi evandi na kati ya virginité yo kandenge Saint-Esprit azoyebisa ngai mwasi nyonso ntango azobala azokende na ndako ya libala lipamboli ya mariage bénédiction ya mariage evandi na kati ya makila ya virginité eza offre eza offrande ke ntango ozopesa mobali offrande ke mobali azosimba makila wana c'est ça même la bénédiction c'est ça même l'importance du mariage na kati ya makila virginité nde place bilaka ya mwasi evandi nde place destin ya mwasi evandi na kati ya makila oyo nde place liloba nzambe evandi bénédiction na yo evandi bofuluku na yo evandi soki tolingi totuna mituni ke ser yo oza vierge te naza vierge te kasi makila virginité na eza wapi o makila virginité na ngai nakendaki kobonza ngo na âge de 12 ans est-ce que âge nini oyo Saint-Esprit azo permettre que makila ya jeune fille ya virginité ekoko kotangana se oyebelo comme sous soki âge oyo eza permis nanu eza déclaré te que moi ça kende libal moi ça dans la déverger moi si nyonso aza déverger moins de 12 ans moins de 12 ans moins de 12 ans moi soit na sotamla na kanda nzambe likola bomo na ye et ça na ba sanction selon ma étape moins de 12 ans il y a virginité nzambe azobenga ngo viol na oya simbi na oyo andimi azala violé bino nyonso mibale botika clé na bino bénédiction kaka les jours oyo bo poser acte que Saint-Esprit azoyebisa ngai que jeune fille nyonso accepté que avant mariage à se retrouver déviergée fongola abomo na yo fongola bénédiction na yo etikala place litanga makila na yo etangama place litanga makila virginité na etangama nde place otika bénédiction otika mayele na yo place wana côté nyonso ozotambola lokola épave eloko ya malunga eza lisusu te que Saint-Esprit aza ignoranté pour ne créer moi ça à la vierge ayebi pourquoi a créé moi si à la vierge parce que sexe ya moi si eza tombo ya Yesu Kristo que oya koki ko fongola kaka mobali oyo aza destiné na nzela na yo mobali oyo aye pona kobala yo so na linga tuna ba jeune garçon ya église attend des jugements au soit des vergers bana batu combien on gagne na champion na sina des vergers déjà 5 na des vergers déjà 6 na faire avorter déjà 3 voilà combien de générations elles ont souffert. Voilà combien de générations il y a des jeunes, il y a une chance à ta moukete ya kozwa musala. Voilà une génération il y a les basi qui toko bazo zwa mabala te.
Voilà une génération, il y a le lot impudicité et ça recommandé. Parce que loi Nzambe, ils ont tous samate, loi Nzambe ça respecté. Ba maman il y a le lot, ba zo veiller les sous na oye tali virginité abana na bangote. Soit qui na lingina tout na ba maman, il y a église j'attends mes jugements. Maman nini oya zwaka contrôle ya ba jeune fille na ye. Maman nini oya contrôle la jeune fille fin du mois. Maman nini oya contrôle ka mwana soka ke règle soka ke règle te. Ba maman ya lelo, ba maman ya lelo. Baza lokola ba maman ya kalate. Ya génération ba maman na bisote. Ba maman lelo, baza kaka ba maman na kombo. Ba maman kaka na ba maman. Mama azowela kaka kolata. Mama azobima na tongo, azozonga na butu. Mama azobima ayebi place mwana bimite. Mama azobima mwana azobima. Yango bozoba na génération lelo. Chance exaltée. Maman, tant aux se retrouver que na ketanda kurayo, aux a déjà 2 filles, 3 filles déjà déviergées. Zambazo bisanga que le pouvoir est déjà vendu. Que moi signonso oyo azondi ma virginité avant le mariage, le pouvoir est déjà vendu. Et puis le pouvoir il y a mes parents. Tant on doit accepter virginité, nandako ya parents. Pouvoir na yo est vendu. Écoutez, Saint-Esprit a dit musika pendant que moi si nous soit déviergé, azo coûté cherté na oye tali d'autres. Maîtresse son mot makas. Amen, amen, amen. Selon Nzambe, ba parents, ton maman, ton papa, oyo akoki ko réclamer d'autres ya mwana na ye. Avec avec autorité nyonso mon papa, il fallait moi dans la vierge. Que moi sois la viergité, mais bazo taxé cher, mais nzamba zolo bake, c'est ba parents ona, oyo bazo lia ezo mérité na bangote. Ezo mérité na bangote. Maman oyo azo senga biloko ebele, po ba pesi alia, le temps que virginité moi ne sait que yi. Maman biloko ozolia yango en dehors ya liloba nzambe. Et surtout nzambe azobeta c'était kota ba maman. Kota ba maman. Parce que virginité ya moi si ezali dossier o ezotala papa te. Papa vraiment azana makoki penza ya ko contrôler te sauf moi. Ngai na ko contrôler na ko raser. Ngai tina suka. Na ko raser bana na ngai. Aza mwana na ngai aza bokilo na kaite. Na ko contrôler tina suka. Mama osokoli te. O kota na douche. Ata soko za na 17 ans na osokola yo. Sauf papa lelo basa na tabou trop, ba tabou trop. Yango zo na ministère na biso nzamba zo boye makambu ya tabou. Na kete tabou ya de bosoto. Na kete tabou bosoto eza ibele. Est-ce que ba maman lelo bazo contrôler bana na bango? Ba maman lelo ayebi ke tangu mwana zo kimisa virginité, punition nzambe ko ko la maman. Mais mwana ça déjà déviergé combien de fois? Mwana ça c'est déjà avortement combien de fois? Mwana asa bimi déjà ba mibali combien de mibali? Oh mwana bima na bango ba mibali ya âge nini? Ba mibali ya génération nini? Est-ce qu'on y que na kati ya punition ya impudicité, il y a des punitions et des punitions. Il y a des punitions na kati ya impudicité, mais il y a des punitions au-delà. Il y a ma punition que mwana oyo zo sengela biloko abimina tata 3e âge. Azana punition koleka oyo abima na mwana ya 20 ans ya premier âge. Mais ozo senga biloko déborder. Ba peso biloko déborder olat. Et lamba nyonso ozo senga na kati ya dot ya kozipa nzoto ezo la sa signe ya virginité à mwana. Betre sur son mot makasi. Maman na ino pesa matoi malamu. Maman, liputa ya père hollandais ozo senga pona mwana na yo ezali signe ya virginité. Ezali signe ya kozipa mutakala mwana na yo. Mais bilamba père hollandais ozo senga 10 paniers. Ba peso 10 paniers soki 10 quoi ya maputa hollande. Est-ce que mwana sa vierge? Ozo si penso par rapport ya nini? Ponzamba zo bisanga que moi si nyonso aza déviergé
azo coûté que 1% de valeur sur 100%. 1% de valeur. S'il s'agit de conseiller d'autres, il faut conseiller 1% de valeur. Parce que valeur importante, oyo ezo même ça moi soir na libal comme coupe, c'est la virginité. Comme couple, c'est la virginité. Mais avant mariage, des avortements. Avant mariage, on doit compter 50 hommes qui ont passé dans déjà un rapport sexuel. Quelle malédiction! Il y a un mariage, le divorce. Mariage n'a pas que divorce. Pourquoi? Nzela oyo bakunda Yesu. Et nzela sexe ya mwasi. Tangu mwasi aza diverger. Yesu azali susu na kati ya tombo wana te. Il y a la présence d'un démon. Parce que contraire, il y a bon Zambé, c'est Satan. Moi, si nous sommes dévergés, na kati ya tombo na ye, ka jampe mbande mutu azo remplacer. Yango zo mona rapport sexuel moko, ezo sala incendie ya vie mobimba ya mutu. Oyo mutu atongi pendant 20 ans. Virginité est un mbeka. Virginité est un offrande. Virginité est un richesse. Oh, yo ba pesa kaka mobali ya vie na ngai. Oh, ba pesa kaka mobali oh ya bali ngai. Ba pesa kaka mobali na kati ya fiançailles te. Virginité jamais koki ko pesa na kati ya fiançailles. Parce que mobali aye ko senga mukanda, aye ko senga boy, aye ko prédoté, aye ko sala boy. Nazana droit non. Virginité et pas mobile. Pour mobile a des vierges autres moi si après conclusion. Après signature il y a souka il y a d'autres. Na kati ya virginité ya moi si. Il y a le secret de la naissance. Mwana ya liboso oyo azobotama na sexe ya mwasi azouta na sexe ya mwasi oyo aza vierge abali vierge aseretrouve liboso abali vierge azui zemi na ye ya liboso mwana oyo azobotama na kati ya virginité Saint-Esprit azobenga ye un roi. C'est un roi. Aza mwana oyo abotami na makoki nyonso. Azana intelligence koleka ya bana nyonso. Azana sagesse niveau à sagesse ya koleka bana nyonso. Azana niveau ya étoile pas comme tout le monde. Azana distinction pas différence. Mwana o azobota na libumu ya mama na ye abota mi vierge na lobi teke mama oyo ba senta ye ba pesa zem mobala akuta ye vierge mais apeso zem na mupanzi ba ko pesa d'autres wana eza déjà dérouté. Moyibi asa déjà ayibi. Na zolo baboy. Na kata ban o tozobota, tozana différence ya ban. Tozana ba qualité ban différent. Attention na mwana o azobotama na kata libuma mama na ye abimisi makila ya virginité. Ce n'est pas pour rien. Yesu Kristo aye kobotama kata ndumba te. Yesu Kristo aye kobotama kata Marie oyo ayebi déjà mibali te. Yesu Kristo pour longa pas na mokonzi munene abotami na kati ya nzoto mwasi vierge. Est-ce qu'on va mettre sur la main ma caste? Amen, amen, amen. Zamba likola apambula muto beti maboko. Toza la génération pourrie. Quand on a internet, na moni ba élève ya lycée bosembo. Ba publier ba on a internet. Ta on a zota ba ngo bana mike. Ba kangi ba on na kati ya salle. Parce que professeur na no quotidien, ba so passer la protection na kati ya salle. Beaucoup de la internet. Ce qui nous a besoin de conseiller, aucun de conseils conseil ya nani. Parce que Nzamba zo ebisanga ke moi si nyonso aza diverger aza lokola tombo pourri. Ce qui azo tambola Nzamba zo mona eloko ya kopola eza eloko ya malamu te. Moi so ta azo tambola Nzamba zo mona banzizi simana ye azo mona mutu ya kati na ye te. Moi si esengeli a garder libanga ya virginité kati na ye. Moi si esengeli aza la vierge a kende libala vierge. Tango zo kende libala vierge makamuna yo pe nyonso ko la vierge.
Jeune fille déviergée à l'âge de 6 ans. Jeune fille déviergée à l'âge de 7 ans. Déjà déviergé, c'est une malédiction. Et sa malédiction, et sa chose impie, un cadeau impie, pas pire. Conseil bazo pesa yo soko yebi mobali te oza yuma esengeli ko eba mibali esengeli ko sepela tango oza bolenge na kibolenge no esengeli ko sepela esengo nini ozo kende ko sepela ozo kende ko bonza makila na yo ya virginité na kati ya kuzu na kati ya mbetu oyo batebele balala yo mwana oyo botami na bilaka ozo kende ko kota na hotel mbetu oyo oyebi ane basoma mbetu dra oyo oyebi ane oyo basoma dra oyo ozokende kolala na kati ya mbetu moko ya bosoto mbetu moko impie mbetu moko etonda bademo na bademo à cause ya sentiment à cause ya sensation okimisa bonzambe na yo à cause ya sentiment otikala posi ya pamba à cause ya sentiment ozosala lolendo ya pamba parce que oyo zali nzamba azomona epave ya pamba. Est-ce que ce qui est les recensements quelle génération y a les lots sur 120 millions d'habitants ba jeune fille ba cause la combien attends ceux qui baza 40 na 40 on a combien baza vierge combien baza déviergé na 40 on a kokuta 40 sur 40 déviergé oh les lots on a tiba bébé déviergé lo banzambe yakapana ko restaurer mutu ko beta mutu ko zonga mutu ranzela mais tant que on a mutu azoka lo banzambe azo changer te mutu oyo nini ko changer lisusu soki école université changer yo te soki lycée to collège oyo papa na yo azo tangisa yo ozo tanga soki na cartésien ozo tanga soki na école français parce que ozo tanga na école français mais éducation pire ya bonzambe ezate et l'autre côté ata soki ozo ba français le kola mundele okoki koloba français le kola mundele mais quatre na yo oza un esprit impire ekosimba te eloko moko te kofulika okende liboso soki ezalaki ke poto eza Paris soki ezalaki ke poto eza paradis mais tozomona bamindele bazowuta epai na bango bazoya koluka mbongo awa mais pourquoi biso ngo bakolo mabele tozala mayele wana te mundele azowuta epai na bango pauvre aye kosenrichir awa na Congo ce qu'on a déviergé et l'obité que ce qu'on a qu'un poto on va changer le vie na yo ko changer non et zo senga vie na yo échanger katia bonzambe que le ba jeune fille alelo tant nzamba zo insister pour le problème de virginité mais jeune fille azo ça la pratique il y a rapport sexuel à travers sexe en plastique au-delà crime au-delà péché azokende koluka sexe en plastique connecté na courant pour na kokota na kati ya sexe na ya asili sa sentiment est-ce que tant ozomona ba jeune fille alelo bazola que ça tabile moi chance ezate il est mabofuru qui ezate mibali oyo bazo dévierger bim peut-être na kati ya puissance na ye na kati ya biloko na ye azoluka ne fils que mwana aza vierge alongoli pouvoir wana akei nango que pouvoir wana ezokende kopesa bofulu kebele na misala na ye azo se retrouver un colon mais yo muntu obonzi virginité na yo otikali kizengi bazo peso 50 000 francs pour otanga ozoko kosala calcul te lelo bana lycée kabamba bana lycée bosembo bana lycée sokini pese 100 000 francs il y a 500 akotanga ngote kasi pese dollars azotala ka boy ça c'est 20 dollars ça c'est 30 dollars ça c'est 50 dollars mais mutu vide. Génération vendue, génération sacrifiée. Mutu nyonso oya bonzaki virginité na ye yeba keza sacrifice opesa sacrifice na yo et pas diable opesa sacrifice na yo et pas Satan. Nazolo que le sang de la virginité c'est eza sang moko sacré c'est le sang sacré oya papa na koki ko simba ngote oya tano ko na koki ko simba ngote. N'importe qui a coquille jamais possible le sang de la virginité. Eza lokola somo kobo eza lokola loboko moko oye koki ko scellé likolo wana ko sima makilo wana eza loboko ya mobali oya bali yo. Mobali oya pesi mama na yo dot apesi papa na yo dot. Eza mobali wa linjo na nzela peso $20 te.
eza mobali oyo elingo na nzela alatio kamwa bag kamwa symbole moko ya bag o symbole d'amour tala ndenge mozo kosama quel amour est-ce que génération amour eza ba crime oyo bozosala amour eza te soki amour eza osala mibali combien yo jeune fille moko osala mibali combien wana eza amour jeune garçon moko osala mibali osala basi combien ti ba age ya mama na yo ozobima na bango ozoloba ke nazana bor na ngai kota bandal malgré azana 45 ans azofulanga mbongo génération vandi vie vandi nyonso vandi yango ozomona bozokola quelque chose ozala beauté ya ndenge nini bozana chance te génération ya souffrance soki eza na génération ya souffrance eza génération oyo tala ndenge bajeune bazosouffrir tala ndenge bajeune bazomona pasi ntango saint esprit azoregrete mpona sang ya virginité eza na bamosusu bazopase na po sexuel na Nice akoma na pota libumu bacrampe mukongo ozomona jeune fille ya 20 ans azokoka kotombola bido ya mai te jeune fille ya 20 ans azokoka kotorshole na se te base nyonso détruit mukongo nyonso détruit déchiré na ndako parent azofaire dépenser baparent mbongo chaque semaine nazobele chaque semaine nazala fièvre parent azoyeba te ke fièvre wana eza fièvre ya nini mukongo détruit wana saint esprit azoréclame nanu virginité ntango azoréclame virginité azomona mwasi oyo animal azoyebiseke sentiment na ye eza na kati ya nisi soki azopase rapport sexuel kati ya nisi nde azoyoka bolamu makasi lungwa kuna muchopo wana ekotoboka yo ekopola yo okokota na toilette bazozela yo jeune fille ozokota na toilette ozosala 3 heures du temps oyoki posa kosomba ozokota na toilette nye ezoya te parce que muchopo elingami na kati ntango ozopase rapport sexuel na Nice muchopo wana ekoriske mokolo mosusu elingami ale okati pema ntango saint esprit azoregrete mpona makila ya virginité eza na bamosusu bazopase rapport sexuel na munoko lobi sentiment na ye eza kaka na munoko awa nde place sentiment na ye eza awa na munoko awa kasolo na ye sala na ye dialogue ya muru wana oyoka solo oyo ezobima na munoko bajeune fille ya lelo nalekisa bango awa motu moko azala témoin bimisa mpe oyoka minoko na bango na ezodégage so loba nzambe eflataka motu te bozala dimanche baflate bino bozala dimanche bateye bino bapambola bino ngai mosala ngai eza fimbu oui okobeta okosentir kende oluka parole ya baflate banda koflate yo jeune fille avandi boye koto nyonso déchiré avandi na ndako baparent azolata kaleso ezokoka lisusu te bapota partout wana komi motomboki soki kaka mama alingi areproche ye moto liboso kotombokela mama na ye pourquoi azotombokela yo parce que makambo mwana wasi asali mama eza ya age na yo te azomona ngungi azomona kamwa eloko moke oyebi place awuti ntango yo ozoteleme mwana nga oyebi place awuti peut-être awuti na hotel oyo mama otikala kokota te alali na mbete oyo mama otikala komona te peut-être abimi na mutu oyo otikala kobima na ye te mais ntango azoya na ndako yo olingi opesa esani ya nyika oyo premier dance ozopesa nani sani ya nyika impératrice oyebike yo oyebike mwana akendaka ekole makolo yo nde yo okendaka zando na makolo mwana akendaka makolo te omoni bamituka minene ezoleka na nzela ememaka mwana na yo akei na ale na jipe moko atekisa monene wana ememi ye na retour akiti na jipe wana azomona yo na kamwa ndako moko boye kamwa bikoko moko boye olingi otombokela ye yo na kobeta azomona bi mama oyo na kolave na minute parce que entourage ya bana oyebi bango bato omonaka na télévision minene wana eza entourage ya mwana na yo mais mwana aza na age ni 12 ans 13 ans génération pourrie à cause ya bino bamama contrôle ata moke eza te mama tala age ya mwana o david mama azotikala mwana ya mwasi sokola mwana azobanda kosokola age ayebi ata kosokola te mais bamama ya kala bazalaki azosokola mwana na ye jusqu'à l'infini bamama ya kala il faut amona babandi hygiénique ya mwana na ye na fin du mois ya règle na ye bamama ya kala bazalaki na bakaye azokonte date na mwana na ye bamama ya kala bazalaki mwana akoki koraze bapoile ye moko te mama nde azoraze azokontrole ntango nazoloba naza na tabu
taboué l'ongokuna. Génération, le amen. Le amen. Zamba prend le bien. Que Dieu vous bénisse. Le banzambe faut réparer génération génération pourrie. Génération ya ba impoli, génération bana bazo kela ba parents na bangote, génération ya bana moko dépassé, génération ba to maboma, génération ba jeune ya maboma. Azo sala tetites na mutu vide, azam mayele te. Pese nguba te ka lobi mbongo nyoso ko sila. Ba pese capital à $50 par jour à dépenser 30 000. Lobi a dépensé 30 000. 30 000. Et ça, quand boudin sur les boudin, yaka. Quand moi, ma peso capital à 50 000. Le lot, on y est combien? L'obé, on y est combien? Génération sans préparation. Amen, amen, amen. Faut tout le monde le sauter dans la génération. Faut qu'on chasse le saut. Yo, mon tozo, on est le banzambe na pourquoi le lot. Ce qu'on a qui moutoumouka va laisser aller. Kobota mwana. Eza lipate, eza pengubate, eza mwambate. Yoka kaka douleur obo yoka kawana. Mais après avoir koka douleur, est-ce qu'on zo landela mwana na yo? Comment yo maman olali? Na ba 2h du matin mwana zo la muka. Asa se préparer déjà melikis. Asa li avortement na keta ndaku na yo. Mwana jeune garçon, jeune fille. Azo sala avortement na ndaku na yo. Matanga makila e bani na douche e côté na chambre. Maman sans contrôle, maman milangwa. Maman zo la mukaka makelele. Maman zo la mukaka ba menace kasi maîtrise ya contrôle. Eh moi no zo bela makasi. Ko belo esani. Kendo contrôler ta bilamba bana. O comment na ta makila o zo la kise moi na utu kwa voter jamais. Na kati ya makila virginité ezala makomi ya nzambe ko mama. Makomi ya nzambe ko mama na kati ya makila wana. Na lobby eza n'importe quelle santé. Oyo mutu nyonso akoki ko simba te. Makila virginité eza makila soso te. Oyo mutu nyonso akoki ko kata te. Makila virginité jeune fille eza makila ntaba te. Eza makila sacré, c'est le sang sacré. Eza sang sacré. Eza makila oyo ezo coûter cher. Eza makila oyo basombaka. Pona ko simba makila wana ezo senga ko pesa d'autres. Na yebiso eloko mususu. Que mutu nyonso azo bala mwasi vierge. Après avoir codoté, ko kende na mwasi na ndako ko trouver que mwasi aza vierge. Il y a quelque chose à payer, quelque chose ya ko kende ko zongisa na maboko ya mama pe pona ko pesa merci pour la virginité wana. Parce que le sang de la virginité coûte. Mais vous imaginez que la jeune fille, ce qui n'a pas interrogé moko na moko aw, okomona mususu aza de vierge na kati ya toilette ya bar. Mususu aza de vierge na kati ya terrassier moko ezalaka kota matonge. Ba mususu baza de vierge na kati ya ba piscine, pa makendaka na ba plage parce que na kutana na jeune fille. Kaka na makambo bozoluka. Jeune fille akendaki plage ko kende ko sokola. Asentre na kati ya mazo sakana. Jeune garçon a fini à de vierge na âge à 13 ans. Amoni makila aleli na kati ya ambiance wana mutu moko ta comprendre. Tindenge jeune garçon azo na jeu accueil. Ya tikali na ba douleur wana zo continuer à l'hôpital chaque jour. Alors la kaka azo mona sana samai azo passer rapport sexuel na jeune garçon. So ki ala muki azo mona ba signe o ezo la tseke mutu a passer rapport sexuel. Ba mususu za kati na biso a dévierge na kati ya mituka. Mutu kezo kende mbangu na timona azo passer rapport sexuel ba dévierge yo. Ozo mona couronne ya munene. Ozo mona esengo ya munene. Kasi tala lelo sort ya ba jeune fille o bazo kota na mabala lelo. Ndenge bazo kende ko détruire vie ya mibala. Ozo bala mobali o aza déjà stable. Mobali azo travailler na agence. Mobali azo travailler na entreprise. Okuti mobali avandi sa vie na ye. Mais tango ozo kota na ndako libala lobby lelo makambo e bandi. Basim, basal, pouf, musale sim. Pouf, mbongo kufuta ndako ezate. Pouf, garantie sim. Pouf, toteke biloko ndako. Pouf, toluka studio. Pouf, toluka hangar. Pouf,
kende na no epa na bino ngana tika le pa na biso tota na ndenge to sala suka divorce. Mais balobaka qui trouve une femme trouve le bonheur. Parce que moi si azali nzungu ya richesse. Kasi nzungu ya richesse ya moi si evani na kati ya mbuzu te. Nzungu ya richesse ya moi si evani na kati ya mabele ya moi si te. Nzungu ya richesse ya moi si evani na kati ya sexe na ye. Amen. Avant la virginité, que moi si aza vierge na kati ya sexe na ye, il y a les choses sacrées oyo nzambe abombi oyo kopesa ma comme cadeau et pas ya moba. Bon nazo, je suis un homme spirituel. Que moi si oza spirituel, ce qu'on a vierge, zela tango kobala, au monde na butu rapport sexuel au monde oyo zo kende kofrir mobali na yo. Parce que avant la virginité, nzamba lobi eza cadeau moko emballé vierge. Virginité moi eza cadeau moko emballé destiné na mobali oyo abali yo. Na kati na yango nzamba zoloba ke il y a la corne. Il y a la corne de l'onction. Amen. Nazoloba boy. Na kati ya virginité moi si il y a la corne de l'onction. L'onction oyo eza destiné pour na kopambola batu ya libanda te eza destiné pour na kopambola mobali tant que Seigneur na yo pe kobanda kopambola bana na yo. Eza lokola premier rapport sexuel ozo kende kopesa mobali na yo onction de la bénédiction, onction de la richesse, onction de succès, onction de réussite. Le même jour il y a rapport sexuel. Mituka mapang voyage makambo ya minene evandi na kati ya virginité ya mwasi. Et le même jour on va passer rapport sexuel aux vierges ba vilain mituka ezobima na kati ya virginité seulement l'échange du sang. Amen. Tozoke. Makila virginité moi si tant ezo tout na oya mobile nde ezo construire oya ezala kimi balé sali 1. Makila wana tant ezo bim ezo tout na mobile ezo construire temple du Saint-Esprit. Makila wana ezana différence par rapport ya makila règle. Ezana différence par rapport ya makila mususu oyo kwa kolanda na sim. C'est que ce que tout ani ezo sala alliance immédiatement. Makila virginité tangu ezo bima déchirer wana mbala moko ezo sala l'union, c'est-à-dire esprit ya mobile ezobima ezokota kati ya mwasi mwasi pe azobima azokota kati ya mobali bobalani bosali eloko moko bose soudé yango na lingina yebisa mutu moko na poko lelo omoni mutu oyo adeverja yo nde mutu atikala na motema ya bolidi amour ezana kati ya virginité ya mwasi amour vrai amour ezana na kati ya virginité ya mwasi c'est-à-dire mobali oyo azo dévierger yo nde oyo azo kende na symbole d'amour le reste oyo ekomi bolingo yake tikana kende na sali déjà 24 ans na balité. C'est comme si boyo kingate betre sur son makasi na lingna révéler quelque chose. Moi si nyonso aza dévierger ata soki aza dévierger na sentinelle aye kobala mutu ya mbongo mokola kokutana na sentinelle ba de verger c'est que akolinga sentinelle koleka mobali abaliye akoyoka motema patre akozala kimia te parce que amoni mutu a de verger yango nazo biso que signe d'amour etikala kaka kacha makila ya mutu oya de verger yo nda tikali na signe d'amour nda zala bolingo na yo esi. Le reste est comme bricolage.
corne d'onction ezotikala immédiat automatiquement quand mutu oyo a dévergé yo le même jour oyo mutu a dévergé yo azozwa coupe azozwa corne de l'onction azozwa nyonso oyo nzambe apesi yo ekende lokola cadeau parce que mwasi nyonso na création na ye tant que l'esprit de richesse nzambe azwi ba richesse ya ndenge na ndenge atie kati ya mwasi nyonso mais ba richesse wana eza différent neti mama oyo avandi aza na signe ya or mama oyo avandi aza na signe ya diamant diamant oyo eza destiné mpona bato mibale misato te eza destiné kaka mpona mutu moko nani kaka mutu oyo adévierge yo parce que après déviergement mariage oyo ozoya kosigné oyo ekomi mariage ya pasi eza mariage oyo ozokende pave oza na eloko oyo okokende kobonzela mobali na yo te bozokende kovivre des sentiments et des sensations toza na sujet sur la prospérité eza bongo te eza sujet ya prospérité combien nzambe akeli biso toza na prospérité mais tozovivre souffrance ebandeli yango oyo jeune fille ntango azokota na ndako ya libala mokolo na ye ya liboso na maboko na ye aza na biloko ya kopesa mobali na ye aza na mesa mobimba ya kopesa mobali aza na kiti ya bokonzi ya kovandisa mobali tant que seigneur mwasi nyonso ntango azwa mokolo ya liboso na ndako ya libala aza na bilamba ya motuya ya kolatisa mobali na ye ya honneur ya kolatisa mobali spirituellement tant que seigneur na ye. Mais les jours de la virginité, et un jour oyo biloko nyonso onzambe apesaki olatisa okuronne mobali na yo ezokende le même jour, les jours de la déviergement. Tala muto olatisi bilamba. Muto oyo pesikemu akenda nzela nini aza wapi? Sikoyo awo osangage na mobali nini? Oyo lingi obala wana okokurone nini? Olingo bala mobali oyo oza na onction ya kotia na mutu oza na signe d'onction oza na mafuta oza na parfum ya kotia mobali na nzoto eza te nyonso ekenda wapi ekenda na mobali ya liboso oyo ayaki kodévierge yo yango ozomona biso ntango tozalaki na monde ya magie tozalaki na monde ya sorcellerie bisika nyonso mwana bato aza vierge ata soki oza mwana nani ya kodévierge yo mpo nga naza parmi bato badévierge bana bato makasi na kodévierge mpona tozalaki na langage ya korécupere chance nyonso ya mwasi biso tobenga yango chance naye kokota na mozindo ya koyeba ke eza kaka chance te eza pouvoir mobimba ya mwasi ezokende le même jour de la virginité ya déviergement. Lelo bana lelo koloba te kopese conseil te ozomona mikolo mwasi vierge azalaka nakende kobala vierge nasala makambo te tika nasala makambo osali makambo yango epesi yo combien obima na mibali combien ata elamba nzoto ya kolata ya malunga osala yango na nzoto te kaleso ya malunga yake mwasi oyo aza na kaleso ya malunga alati ozolongola bilamba oza ata na kaleso ya malunga te kaleso toboka die pola kaka loyenge na mutu baloba boyeboye te papa azoloba ozo efase mama azoloba ozo efase kasi kende na ndako ya libala okende koyeba réalité kota na ndako ya libala epa na bino bandako komona fufu kende na ndako ya libala okende na ndako ya libala okomi kovivre vie ya nzala fufu boye ezomonana te bokonzi oyo nzambe apesaki yo kende yo ntango ozobotama na mokili mobali na yo makambo oyo okopesa yango oyo bozwi okopesa yango oyo nazotuna ke eza wapi ministère ya temps de jugement ata bamosusu baye te mais nazomona quand même bajeune fille baza po tolekisa combien baza vierge awa tobanda kokurone bango nazoloba moins de 10 ans te 15 ans, 14 ans, 20 ans.
Au salata masturbation te aux vierge ya côté tellement. Vous allez bonsoir 20 filles. Bazata 20 en plus. À partir de 12 ans, comment 12 ans, comment ce qu'on a vierge, il y a côté de bonsoir. Tout ça, mais la poney. Combien d'églises ça détruit? C'est que ce qu'on a 12 ans, télémité, c'est que bangon tu vas des vierges. Ba jeune fille botte la main bosso. Botte la main l'école. Ba jeune fille nous botte la main l'école. Bobette la maman boko makasi. Ba jeune fille. Yo za maman mukolo. Ma jeune fille qui toque, ouais. Tous les jeunes fils. Ma jeune fille qui toque attend des jugements. Tous les jeunes fils. Couleur na couleur. Na lobi que quand na bino na zone ka jeune fille vierge aya ko terme bonsoir. Au salata masturbation. On doit recouvrir. Mais quand elle me reçoit pour l'hôtel le matin, on a aux quatre. Et dit, Moussa Sunani. Oh là là. Moussa Sunani. Bazo Talanas. Baga, so comment nous commentaires. Oh, bah, muchacha. Premier ami. Oh, bah, muchacha, bah, Sandra, mon amayen. Bon, vendre, nous avons rigolé pas mon ami. Que Dieu vous bénisse. Nous avons pas mon ami. Mais pourquoi ça fait? Il faut la vérité. Ça. Amen, amen. Betela Yesu Christ, on va comme un casse. Il y a la délivrance, il y a la restauration comme dernière chance. Après avoir kosala makambo nyonso, se comporter na ndenge nyonso, ezaka na faveur moko onzamba asaleli mutu nyonso. Kozonga na makolo ya tata, kosala repentance sincère, kasi kotika. Ozwa restauration, ozwa deuxième viergement. Kozwa nzoto ya sika ya vierge. Eza koleka na délivrance, pona koleka na délivrance te. D'abord abandon du péché. Na kati ya délivrance. Okoki ko vendre dans l'église 20 ans, ozolo ka délivrance. Mais tant que acte wana otiki yango te, changement mon côté. Tant que sentiment nano abandonné te, changement mon côté. Parce que nzamba zali pona bana na ye, aza nzamba mawa, aza seul délivrance, seul chemin pona biso, pona mutu oyo amoni ke ona sali, ça suffit, nazo abandonné. Tant ozo tika, on va dire persévérer na prière. Ngai na palpé, ngai na palpé, na palpé na bomo na nazala témoignage. Nazala témoignage, il y a virginité, il y a moi si na bala moi si virginité, na bala moi si déjà des vierges. Mais tant à se repentir, vous soutenez sur la baie oyasali. Zamba ibisinga ke soko limisiye. Ye pesu ka sali abandon. Nga nzambe na ko restaurer ye, na ko zonga se vierge. Na kati ya délivrance, nzamba ko pesa moment moko ya ko passer rapport sexualité. Totikali oyo ngambo oyo ngambo oyo ngambo oyo ngambo azotubela tozosambela azotubela tozosambela ka un jour nzamba yako libérer nga ebisinga ke non ngonga siko ekoki poye bake ezanga nzambe mutu na benyo soko zo mona na kati ya ministère on a affronter les choses au bato soko ko affronter te nazo affronter ba vérité mususu bato bazo takiner bato bazo menacer nazo zonga simate parce que naza convaincu makasi nazana bilembo onzambe ayibisaki nga ongai moko na banda komona impossible mais na komona ngo possible. Abandon du péché et ont restauré mout
eza kotubela lelo na tongo kotubela na midi kaka même problème kotubela na poka même problème yango zo mona délivrance ya batombe zo silever mutu moko moko wana ozo imposer loboko lelo akwei lobi akwei pourquoi azotubela azozonge tika na yebisa o soki aza na un grand démon ya degré suka démon ya munene ya mokili oyo azobongisa mokili c'est le sexe. À part sexe, c'est un démon moussousouté, démon moussous azaté. La sorcellerie, c'est le sexe. La magie, c'est le sexe. Mutu oyo azolonga sexe, alongi mokilo, alongi tuba démon na nyonso. Soki olongi sexe, olongi ténèbres ya mokilo, olongi mutu nyo. Pose le pouvoir supérieur. Zala mutu moko sana mukayes. Zala mutu moko sana lingwanda okolonga bango kobeta bango ko neutraliser bango. Na sala expérience mais nazaki na tembe. Mais mokolo oyo nzamba azongisi ngai. Pembe na mwasi abisinga ke na zongisi yo po oyeba keza ngai nzamba. Nakuta mwasi na vierge. Nazo témoignage nakuta mwasi na vierge. À partir de cela, na comprendre que la repentance est un pouvoir et la restauration kachamoul. Mais ozo mona lelo bato bato na kacha église oyo bazo na délivrance ba kaka bango na bango nde ba malade. Muto asana maladie ezo sila te. Non, c'est impossible. Na kacha de la délivrance, c'est impossible. Muto na kacha délivrance azo la chasseresse, muto na kacha délivrance azo la makambo ebele. Non, c'est impossible. Parce que délivrance ezo kwesa mutu ya kala ezo restaurer mutu ya sika na kati ya mutu ya sika ya tout onyoso bungisaki na kati ya délivrance ozo récupérer yango. Mais combien de jeunes filles oyo baza na kati ya église oyo bazolanda délivrance kaka bango na bango nde bazobela bango na bango nde baza na problème ezo lakisa ya un flou. Il y a un flou. Nazana ba signe oyo ezo convaincre ngai ezo pesa amour ebele envers nzambe na ngati lelo ata bino nyonso boboyi ngai na koboya nzambe te na ko persévérer na ko kende boso ngai na bala mwasi azalaki na lokolo moko mulayi na lokolo moko mukusi abane ko tambola normal te na ba signe nyonso ko convaincre ngai po na yeba ke muto abenga za nzambe ayisenga na zo réparer mwasi na ye et puis maladie nyonso ezana nzoto ya mwasi ezo limwa mwasi azalaki lelo simba awa mabe bongisa awa mabe baluka boye mabe. Mais à travers délivrance, à travers repentance, maladie nyonso na nzoto mwasi nga elimwa. Est-ce que bomona kaya akota ko hôpital combien de fois? Akendaka centre de santé ndenge yo sokende centre de santé par mois bazo traiter combien de fois, bazo perfusion combien de fois? Bisika la lumière du Saint-Esprit, lumière ya nzambe kata mutu maladie ezana place à kokota. Amen. Bisika nzoto ya mutu elati Saint-Esprit boka ukie kota kati. Mi pepe nyonso boka ukie ba maladie liwa ezokuta vide, ezokuta porte d'entrée. Ezomuna place à kokote là. Ngai nazolo bakena ndaku na ngai, c'est impossible. Impossible. Bakoki ko opérer mutu te. Jamais bakoki ko opérer mutu te. Pourquoi ngana boya ke na kete église o ata maladie ndenge na ko opérer mutu te? Parce que na bi l'importance de la lumière de Dieu. Tant que nous avons la lumière ensemble, dans le boko, ce qui n'a pas dit que ebembe, lumière est au côté, pèse ebembe souffle. You may use a chrétien d'engeni, osa chrétien d'engeni, ndakuna yo ya kotoboka nyos, osa chrétien d'engeni, osa la stabilité de vie, osa chrétien d'engeni, maladie chaque fois, chaque jour, osa chrétien d'engeni, mon wumbu ya kis na mon wumbu abaminga. Et pourtant, tous les ensemble, azo pèse beso kimia. Kimia nzambe ezara kacha boto sielo banzambe. Le respect de la parole, le respect des principes, respect des lois. Okoki ko semble la 40 ans na kacha église. Mais ce qu'on a respect le banzambe de tient païen. Naïbselo comme sous. Il y a des sortes de païens. Un, il y a des païens dans l'interne de l'église, il y a des païens à l'externe de l'église. Il y a des païens très dangereux. Et ça va païens dans l'église. Parce que chaque fois,
abosani ya l'autre côté, azana ignorance ya l'autre côté. Nyonso ayebi mais azo sumuka toujours wana komi libanga. Omoni paye oya libanga, oazo mela masanga, oazo sala kindumba, azo sala kuluna na libanga, akutana na lobanzambe te. Soko te ye akokanga makoleka muto ya kati. Ya kozwa lobiko koleka yo muto oumeli awa na kati ya église oyo. Quel est un chrétien na kati ya église? Ozo bimana basi ya batu, mibali ya batu, bana batu, ozo envier partout. Chrétien dans cette église, ozo yib. Chrétien dans cette église, ozo la bondo. Chrétien dans cette église, biselene échanger te. Oza chrétien neni. Chrétien oyo aye ko bomba na cette église. Comportement épola. Moi ça ba tozo tala za na qualité ya kozala moi ça ba tout. C'est la conclusion message nangai. Que la virginité c'est une bénédiction. Et cette bénédiction, pour oyo abateli yango, na oyo azo kontre ko bomba yango pour ko kende ko bonza ko pesa mobali na ye. Parce que le jour où moi si azo reconnaître rapport sexuel, même ba porte ya lola, ezo fongama. Le jour où moi si azo kende inde na ndaku ya mobali na ye, aza vierge, na lola bazo yemba, na lola kuna ba ange basala esengo. Mais keba na moi si oyo azo kende na ndako ya libala tala milimo ba mibali ebele bazolanda na sima tala solo epola ba mibali bazolanda na sima ozo kende na ndako ya libala ozola mama kangu ebele ozo kende na ndako ya libala otikala ko yebisa bango te na bali ozo bomba alliance ya mariage ozo na ndako ya libala makangu ya kala zo tuna ozo mona so de l'hôpital na zaki na voyage ozo ko yebisa que je suis femme mariée na zaki na mwana mwasi moko na bandal côté ayinga kuna babalie azana ndaku ya mobile azo ebisa ba makangu o bazolanda ye na nzela ke naza pas grand frère et puis bazotable mobile nzela moko bakutana ba mibali wana azo mobile ke zela na kutana bande ko azo sona on grand frère mais mobile wa balie kasi mokolo moko kakelela ki nazo conseil aux jeunes filles le lo zona ndako libala otika kindumba te oza d'abord na kanda virginité mais na ndako libala ozo continuer toujours ko frauder ko bimana mibali mususu okozala na foyer ya kimia te okozala na foyer stable te okozala esengo lokola ba signon sauté nazo ebiso ke cadeau ya richesse ezala kana maboko ya mobali te ezala maboko ya mwasi mais clé ya kofongola richesse ezala maboko ya mobali omoni tango tozo sangana biso mibale yo oyenga na ye yo ozo yela coffre-fort na kati ya coffre-fort wana biloko ezali ngai pe na maboko na ngai na fongolo soki pe ngai na zate okozala richesse wana okosala eloko te parce que ngai nde mutu nazala clé mobali ya vie na yo nde mutu azala clé ya vie na yo mwasi ya vie na yo nde mutu azala coffre-fort ya bénédiction na yo telema likolo nalingi tosambe banda ko contrôler les passés na yo otamboli mabe yo banzambo ezo reprocher yo ozo kende ko senga liboso bolimbis avant kende ko récupérer nyonso